Bawari, est-ce que Bozo Lala ou bien Bozo Tanine attend à la femme tombée du 5e étage sans blessé? Koko Djan Jumbo, les vieux Zaki Boma Boma. Yo, depuis ma camboleko, yo ko fungola, on t'a remonté comme si tu comprenais la robeta. Yo, mon yo ko koka, nga na zo kamo, bino bawari yo. Tos bunda kana ba Congolais à Brazzaville. Le lobo akoye bolobio, Gérardine aza Congolais à Brazzaville. Yanine. Le col à Congolais, Brazzaville, beau côté l'été. Bagolo a bi bembe na bino. Beau côté volatil, il a mal absorbé ma jeune pauvre colobao. Gérardine Azabo, Gérardine Azabo, moi je suis Gérardine. Bawario, beau fungola miso, balati, il a mal absorbé beau côté la bâtie, top na bango bien. Botan a tesa bagolo. Bilo ma camona biso, beau somba caponanin. Bozo ma camona bino, beau somba. Botika Gérardine a bunda bitumane bien ba kokete. Koko zanjo mboko sombe tendongo somba kamenete mbola. O somba Gérardine te. Toebi ba jena o ya lukuta wana. O komponde, toebi ba jena yo. Yo tinda ba tuba fingo mona angote. Yo kutu zoba zobo kasi soko salibo ndevi Gérardine a koya kote na o. Po sengi se pardon. Ndengo sala angwe pa ba tebele. Te soki o sombi e bon, lo kwe za boye, yo banda ko lobela ba lobelo te po oza e lo kote. Ozo kompon mouta ko lobelo te po te oza e lo kote. Oza e lo kote, ko le ko bangi sa batote na kata kominote kongole. Po le vre vie, iza ki boma boma, iza yo. O kompon de? Yo si on mona convocation nini ba bakamati avocat somba nga tchango na réseau soso. Convocation ni possible mona ngoya ndenge wana. Oligi siko o evitete yo moko koki ko baluke la yo. Convocation ya 100 combo. Oya lelo ko ba Gérardine lo baka ba combo beleza yo. Oye biango eza yo te. Loko la yo tumo la ko luka base na combo ya Gérardine ko zwango te. O kasi to bank sa Gérardine po ya kote no batuba ba Gérardine na kimi. Gérardine na kimi te. Gérardine te na matanga papa na ya kufaki. Gérardine na kimi ta ko kimanani. Akio deplase te po ba o banga tata lo kwa koko jan jombo. Na aji na yo moto yo kangama na ikwa ko late lo kwa kota pati so moli batuba o lo belaye. Yo po ye fali e pa fali o lekate po nanjela o lekate. On comprend, aux anangela tepe motako tikelo esika azate. Ta papa zo contacte ka bato nyoso, il faut bato tout ba lobelaye. Il faut moto tout aya a kolobela le vieza ki boma le vie modi. Yo pendo komo la penda modi na vie a fayo ko kufa. Yo ko kufa no ba yo balamba na maiti yo ko kufa na accident na somo. Modele falia zo mata yo so continue na vie a fali. O koma batutu ba koma kolobela fali fo ya obenda bango. O kozo bangi se po asanin. Ozo linganya sengo pardon. Ide na o kanisa o sengo pardon te. O komponde lo komo ni makambo kokoye o lingo lobi te. Ndenge za wana. O benga batubelo so tia bango pembe na o e kokite. Gérardine do lingo zwae. Nde batini obite. Sala e fiance. Yo so mona avoka nini na monde entier. Bo kende ko samba komi a komi ko loba loba ndenge wana. No. Bo tinde le konfukasyon na boate o letre ya ye. Tofena na poto ndenga na o sala mono a zalaga awa. Non, ça combine un bon canal, ça combine un bon canal de bâtir convocation, toquer pour s'embanayer. Mais où y a quelle convocation? Où y a quelle convocation? Hein? Na kindo kyozo que la tata zoba. Yo kaniso ko bangi sabawa kyoko na zo Gérardine pa kote lango ko kufa na age na yo. O ko kufa so ozo kokaba, o koka ko zo falite. Kende pa tilapia. Oya zwa kyo mizisen tu basi ba yebi yo. Kombo nyo le vie za ki boma. So pousa ni pembe na batu tike bango li babe nye asolo. Yo atatu atike la batu ba nye asolo. Yo oza mbuwa. O kanga mina mwa la batu pona. E bela batu yo fingi sa bango. E bela batu tinda ka batu ba finga bango. O bosa ni. Vuka mbuwa. Ngo kama tamo la batu Gérardine ngo tena kat mbwa tata tata moko azoba tata moko kizengi aibi loko ni asala kana mukilite akangama na dia batu loko akunguka a tata moko mona te kindo keza ndenge bele cette fois si tu as loupé
tata ta zoba lelo yeko loba lelo ndo yeko tinda convocation po yebite be gamane kota akomi pemena ko beta ngai funa sala base tena okangisa jegadino yokata soni tata zoba aboma bato sala bato makambu ebele yo nina okemba bonjour bonsoir ici kozali eh le ki nanga mira la fine na mono ka ndengo zula tata ya ndoki ndoki aye oyo wa kanisa lokola alinga sa base na kombo mona bato ki ndoki obimisa ko belo mona ngote yo okokufa ya kotele mana vi ya bana bato na vi okokufa pendo telemi bona groupe na bilo ba o bilo bosala katutu yo bosani makambo yo sala makambo tinda kabatu bafinga fali makambo lingo detrui fali oyo sala tupo na kotinda bato kasi bato bako banga yo te koko nzanzo bake kozo avoka ake kofunda to banga muta ko banga yo azate okile vie mukaraba abarambwa mbwa ya tata ki zengi ta masebe na kusha zo lata na se tata zo bazo koka ko se kontrole sikse a mwana mkiete fale za mwana uti a mwana o ozo koka ko supporte sikse na yete sikse no pesi yo vertige o li akaba pesi yo pardon po ba ya pembe ni na yo moto se ka sengi yo pardon a ye pembe no likola mote mama be na ona kentu na yo na kindo kino kasi biso toko sala te au moins na Canada to yamba fali lo kwa roa to sale kutu mama na barbecue biso to kitayo ba wario akala o ba ibaka makamute ya lelo kabano lelo ba fungoli miso bino tubo kote bino batatila pia bobi mana vi na biso botika ko jembe la biso bolati bilamba jaune po boya ko detubo lo bato ba wario ba teki Geraldine biso to kote ka Geraldine ba Congolais Brazzaville ba bunda ka bitumba falia ba Ivoirien ba bunda ka bitumba falia ba Sénégalais ba bunda ka bitumba falia ba Camerounais ba bunda ka bitumba falia ba Sud-Africain ba bunda ka bitumba falia ba Tchad ba bunda ka bitumba fali ba totu en monde entier ba bunda ka bitumba fali de lobo ko bato Geraldine aza Congolais te aza Zégote aza Congolais Brazzaville hey mo Congo Brazzaville, c'est Congo Kinshasa batu moko. Obino bo luka wana, bo si sango bino moko. Geraldine bunda ki bitumba, po mwana ki te baba, bo bundi sa star na ye, azaki na droit. Alors ba outi ki te, je suis Geraldine. Voilà. Lobby na zane mission, le lo tampe de zate, lobby. Lobby koko djan zombo ko mona, tata zoba zoba, le vie zaki boma boma, bo binye bele bele, mona wana zoba zoba, ba Congolais bo bosa na kamaka bo grave, mota oti ko kota bitumba grave ba warion, mota bundi bitumba ba koko ba bitumbe bele bele, le lobo ako ba lukele bo ba lobi, te mona wana za Congolais Brazzaville, aza bo Congolais Brazzaville aza nani, aza Congolais ki sasa. Bo tika pso ko kabolo bo nibo kabolo, ngwe pa le vie zaki boma boma, mouta banga mouta ate, mouta bangi sa mouta ate. Tata soni na vi. Bakanisi ba tata bien ba koufi ba vie taboule ba koufi ba franco ba koufi ba vie nyo ba toutou ba koufi ba koutikele so demo la kata communauté congolais. Pe ba tou ba ou salile ba emiso kase lokwa tata bien. Bilo ba congolais bo bosa na kamakambo. Bilo bo bosa na kamakambo. Kaka lilo bo bosa ni koko janjo bo alinga detrui fali. Alo bilo ba goloa. Bo bimana vie a makambo na biso. Si bo kote lebo tika Geraldine tranquille je suis Geraldine. Bilo kasi ni bako teke na wenjabi kekoko. Ba teke ye. Po bilo bo somba ye ba mbua. Geraldine ko banga tena za yo. Tata zoba zoba ki zengi. Aho linga bangi sa po batu batate. Tato ya bangi sa linga kangi sa Geraldine. Bilo na monda tse ni bo si bo mwana voka bima model wana. Wapita te ba okipe ye pa voka mba okio kangi sa ye. Bo si bo mwana na monda tse. Avoka bima makambo za bo ye. Bo ye siko ko pesa. Bo siko na kate internet o ye koloba. Bilo bo waba zoba buta la kate. O bo sali la mwana batu ba emiso bo nibo finga ye. Geraldine akima akima ana matanga. O kompwani, biso to banga binote. O ki koko janjombo, to ana yo. Le vie za ki boma boma tata soni na kata kominote kongole. A yo ki sa kominote kongole soni. A koya mwana batwa muke a Geraldine. O lembi na mwana, yon lwa ko djembe la Geraldine. Ba ko ta, tata soni no kalisi batu bako bango. Nga o bango te. Nga na o gyer. Lobby emisyon a somo. Nga na o gyer o komona. Tata ki zengi zo bazo. Kasi ya kamenet mbola. Jamais. Wana Geraldine.
Mboa. Bawario. Est-ce que bozo lala ou bien bozo tani? Bozo nga susu na life kwa ni. Maman ou est où ton a lobi ma bien ma tasse. A quoi les 2 minutes, s'il vous plaît. Il y a lobi que, Kofi a bêta ma tambo, a bêta mon ali, a toyo compa di discount. Yo maman yo pour témoigner qui yo zala ki bon abode, et général, on me ma preuve na tribunal, et ça problème, t'es toujours zélaye. A so ban na biso a tchana, a tchaban na biso a kouba kroa, biso news toujours zélé na tribunal. En tout cas, maman boulou kine avocat qui toko, parce que l'avocat ba ozale beye, toujours zélaye. Tout le monde est clair. A coup d'appel, Tout ce que je suis en train de faire, c'est que je suis en train de faire des choses. Tout ce que je suis en train de faire, c'est que je suis. Merci. Merci pour la réflexion, Participation par rapport à la plainte à Kofi Olomide. Et puis nangaina lobake tozoko sunga communauté na biso tozoko sunga didiston na tana mukete dans quel sens to matato kita didiston aza mwana ya Kofi Olomide lelo soki pasi ekweli didiston ngaina yo tokozalati mutoko yo ka pasi ya kolekeza Kofi Olomide problème ye di Kofi Olomide Ngana yo to kozalate. Muto akolio kwa malango ezali didestone. Likambu ya tata, Kofi azali, papa ya didestone azali, mwasi ya didestone te. Ubiye mobali ya didestone te. E ya de choses ke didestone akoko sala komu mwana, ya de choses akoko sala te komu mwana. Ngai naza victime ya kibombanda mama j'avais juste appris que papa na biso azo bimana mwasi moko boyo na longwa na kenda inde ti esika ya mwasi wana na kenda na swani sata mama wana na ebiso moni biso tolingi tata na biso makasi tala ndenge tozali yo lingo oyiba tata na biso. Biso to kende wapi. Luke la bana na yo tata na bango. Et quand j'avais quel âge? 12 ans. Et quand papa a pris ça, il y a betanga yi, yabi oza mwasi na ngate. Si y a la personne, oh y a koki ko kende ko,
de fondre intérêt naïe, eza moi si nan eza yote. Eza la mbala li bo sope ya souka. Na yoko yoko ta makambo nan gaye. Mais malheureusement, li kamongo pe koufa, kakandengo na moi si wana bo ya gaye, parce que na kite la gaye, bat bat tonda ka. J'ai eu du mal que papa a pardonné ngana acte wana. Et moi na moi si azala ka mbanda ya malatre na ye. Ata ko to pesinga yi mini o vandi singa yi na ba or. Ye ba bien que na ozala kaka mbanda nao. Mena ba li ko. Na balimiti na ngande ko nanga to sunga mwana. Ngo place na ye ya ki mwana. Micro Francisco kanga micro micro s'il te plaît. Mwana pona plainte oyo Kofi Olomide a apporté et puis pona mwana mwa si wana. Ngo God love pangusa ta misu na mokoza na pongi loba un peu zala un peu vive. Et clôturer s'il te plaît. Dans le babongo. Na yebi mais là ozola lisabiso. Ouais. Pona plainte oyo ya Kofi Olomide et makambo ya mwana oyo Gérardine. Tant bozolo ba ke no, Didiston na koki ko kenda ko ko kendete. La personne qui est plus visée et touchée est Didiston. Likambo oyo, il faut Didiston azala très bien lavé. Très bien lavé dans les Cambodges. Parce que ce qui a bien lavé, le monde, c'est quoi, c'est sous le monde congolais. C'est sous le monde congolais, parce que c'est et Panzani. A dit, attends-moi, on a lala na tata na ye. Attends-moi, on a bakiza lala na tata na ye. Donc, il faut aider de sorte que, moi, on a azala vraiment lavé. Tata na ye, ce qui m'a lobby, oui, à Koko ta prison, c'est tout. Et moi, on a. Et moi, là, qu'est-ce qu'elle va devenir? La risée de tout le monde. Ndeko Élisée, fonds la micro. Voilà, et là, on a gagné la Yangwana. Merci beaucoup, Godnor. Merci beaucoup pour la réflexion. Bonjour, bonjour, mes frères, mes sœurs. Bonjour. Bonjour. Donc, nous avons place est libérée, mais nous avons profité, nous avons participé à la live. Nous avons couru l'Oba pour nous avoir dit Didiston. Moi, je ne sais pas, en tout cas, si vous supportez ma mouquet, mes parents, ils ont encouragé. Et ça, non, mais non, mais ça, la moyenne à gagner ma casse, ça dit. Et ok, ça pose. C'est-à-dire, mes parents ont besoin d'encourager moi, Didiston, à continuer comme mener papa n'a vie à son mené et sa normalité. Voilà. Mais la situation où tu commis dans mon lélo, qui m'a commis même comme mon cofing à y est mon co Didiston. Parce que Didiston a eu ça la guerre na papa na na kati ya réseaux sociaux. Voilà. Ce qui moi na na ça la guerre na papa na réseaux sociaux tu ben ngai ba touché été. Papa na c'est normal as a star beaucoup finga yé mais il y a toujours limite. Il y a limite pour quand ta vie privée. Mais Didiston lelo ba comme ko salide bosso on est aux part na yé hein kaka la petite ou a fingi lelo que papa na yé ça la rebe makambu tout. Abandonner aux apparts à Didi, mais Lelo y est moka fingi li sous Didi. Que tata la yo a salayo ou a salayo. Pourquoi salayo? Parce que Didi y est moko azako matana makam na rezobo. Là, on a condamné tes allées passées aux autres. C'est l'hypocrisie, voilà. Ça s'appelle. L'hypocrisie totale. Totale. Batboza la vraiment, n'a pas de soucis à commencer à voir. Didi n'a pas de soucis à la maison et à Kofi. Quand tu as un commentaire, tu es ma belle. Au cours de la PC. Balobi, Baron, Bazan a besoin à Kofi. Ce qui Ali a, c'est vrai à cause de la besoin à Kofi. Mais Didi a besoin à Kofi.
botika hypocrisie on est des africains même une idée les mususu pe bazana ba viba menaka parent aza parent kotika la parent tous en a quatre Europe awa tous en a connu mususu ya misala ba mindele mais sur au monde ba vivre ba famille na baro contexte seulement biso ba africain. Tu vois, c'est pas que moi la motami na poto, il faut autoriser moi na à cela n'importe quoi. Il y a beaucoup de divorces ça la main. Ba chak ba kota ka moi na quatre ya divorce ba parenté. Ozomol, il faut qu'on épargne bana. Didi Stone maman na a épargné été. A épargné moi na té. Ou je sais pas peut-être ali a pe aloba ko be moi na nda yo karaté. On a condamné à lire après ça parce que malheureusement on va nous souffrir, bah y a aucun rabat on va tout éteindre, on souffre bah y a aucun rabat parenté. Eh, on m'a dit bah y a aucun maman, maman parle na cachette, on l'a battu à lire et parler des histoires, non c'est pas ça. On m'a dit là comment tu connais, c'est facile à dire quand c'est quand il s'agit pas de nous. On m'a dit moi la nionso, azar kana relationa maman na y. Et ça na bana misusu, bas ala ka na plus de relations na putain non a touché quoi dans la box na la putain na salon omoni na été sur le bonjour kanga yoza na wifi ten yo chaki donner mobile box il suppose oui na chaki donner mon na chaki donner mobile mais il y a qui fait ça ta di bisoter hola. Je peux continuer, Ornella, là, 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 tu vois, bah, épargnera toujours bana, tous les deux côtés. Il y a des bisous, bah, m'soupe, dans un bano, t'as collé un divorce. Papa a quoi épargner, maman a quoi épargner, et surtout maman. Parce que biso t'as un bah, maman m'a dit qu'on protégeait à mon ramabé des lois d'engezoya. Tant aux hommes là que moi n'azo que na ma bé, maman rolongola, arosala tout à longola moi nanzela. Babilo ko ba réseaux sociaux, et ça babilo ko etika laka. Et qui est le tala lelo na niveau de communauté, tala bakamba mais sanité bakombi ko bimisa na combo ya moi na wana. Est-ce que maman ne place azali? Est-ce qu'azan a kimia? Je crois pas qu'azan a kimia. Na ba propos petit wana bimisi. Nandimite kali ya zana kimia. Ba propos ande wala ke tata na ya sala ka mwana ba bimbanga la mwana ni tout ça. Est-ce que ali bato wa zako lobao? Est-ce que ali ya vraiment nenga za wana minito? Azane sengo? Non! Azana pas na motema. Et ça quand même image à mwana la ye. Hein? Vraiment, to za ba bantou, to ye baka ba limite, tant mwana zo ke le mabe, to loba la mwana te boete. Que ça la boy, boy était zonga boy. Bah, bisous, papa.